Masolo ya mikolo babi, ne zappez pas, ne zappez pas, bozala wana. Kongo ya Sika, ndenge tolobaka na Langila, bakitisela soki commando de bord ya Mai Kalambai bakoki kolemba échangeur ya ngolo, veut dire même na ndako soki bakiti ekomi ya kala, bakochange, batiatio ya sika te nda. www.congoyasika.com. Donc masolo ngo eza oyinda mulela koti botalaka na minute oyo Kongo ya Sika maxa sika eleki na 24. Ja, se det er big badass. Jævlig bra! Tar han bilde eller filmer han? Kan han ta ett bilde? Masolo original, mindele akoti yango. Tosala bamindele na kati ya masolo. Original. Ja. Der har vi det! Ja, le 29 ozala très mystique. Ja, men Original. Hustler. Hustler. Trop d'avance comme Rolls-Royce sur moto. Fally Ipupa Dicap la merveille. Original. Original. Laissez, écoutez bien. Original. Get up, get up and dance, dance. Africa, viens danser, Europa, viens danser, America, les danse, Sud America, como estás? Asia, aïe, Epazuka haya. Kinshasa, Bisengo, Abidjan, on s'enjaille, Douala, Yaoundé, Makossa, Libreville, Oriengo, Angola, Bondia, Dakar, Nanga, Def, Def, Mbala. Eh, Marie-Jeanne, Bolo, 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 Bolo. Oui, makambo eza soirée originale, date eza kaka moko kani ezalaka kaka Maurice Premier ye moko, donc fondateur ya masolo, abimisi da eloko ya sika oyo akozanga mitali ye toyanga na date moko le 29 novembre. Baartiste bazangaka kaka te, toza na ba sosola sosola e ye moko vie siatula ozala to na maxi maxi oyo ya kala te, maxi bondo ya kala te, mais sikoyo tokomi na maxi sexy, donc ozangisa ye te, otala taille ne ya sika. To na maxi sexy, to na ba de Londres, eh? Ye moko grand bileli, ye moko deja sida bilela akozala wana. Donc to na mposa bato ebele bozala wana, bosoutenir soirée originale na biso. Eza na place mosusu te, tobengisa bino, boza vraiment le bienvenu na kati ya Oslo, na kati ya Norvège, na Scandinavie. En tout cas tobengisi bato nyonso ya Danemark, Suède, na libanda, tobengisa bato nyonso uta ata États-Unis. Awa ozanga na place te, toza na bahotel ya bien, toza na baplace oyamba bien, bamare moko bayambaka bato mpe bien, kolia kutu, donc toloba kutu te. Mais yebaka ke toza na groupe na biso, tobengisa bino le 29 novembre. En tout cas bozangisa te, biso moko tozala wana mpo kato nabosana te, nabengisa ya ye moko ya dedan, nabengisa donc couple Poiti ye moko, donc la vie na Daniel Poiti, donc Poiti avec Y. Nabengisa Gloria Mutunda, mare ya pua ye vie ya Piana, ozanga te. Nabengisi bampiana bango nyonso, bavivine bango nyonso, nakozangisa te, batendresse, bino nyonso bozala kaka, bango nyonso bazala ya tobengisa bagrand boss. Donc ntango tobana bagrand boss, tobana mpena ba Glodi Kuma Lubanziladio, mwana mpena Kini, ye moko aza grand boss, kolo masolo ya mikolo oyo. Donc ye mpena poche molai, ye azangisaka. Ye nde moto asimbi soirée wana. Masolo, ye moto asimbi soirée wana le 29 novembre. Naoki ekutana ngai moko na le grand boss oyo mpena kosala masolo mikolo oyo, Maurice Premier. Ngai naki ozwa na ya yanga masolo na ngai ezifanda déjà, soki ozangi mitali yo. Ngai naki okutana na le grand boss oyo mpena afandisi masolo, fondateur ya masolo mikolo oyo na bakongo, bango nyonso bazaka na mutu moko oyo apesa banouvelle ya Scandinavie, Maurice Premier avec un grand 1. Viens danser, Europa, viens danser, America, les danse, Sud America, como estás? Asia, aïe, Aya. Kinshasa bisengo, Abidjan on s'enjaille, Douala Yaoundé Makossa, Libreville Oriengo, Angola Bondia, Dakar Nanga Def Def Mbala. Eh, Marie-Jeanne Bolo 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 Bolo. Soirée originale, naza kokende kokutana na petit na ngai kolo masolo na ndenge ya mystique. Eh, nini lisusu? Hein? Nini lisusu na kati ya Scandinavie? Soirée originale avec Glody Kuma, le jeune patron Maurice Premier asimbi makambo. Nakutana na petit na ngai oyo alobaka masolo ya kitoko, hein? Oyo asimbaka ba pub na kati ya bamboka oyo tomona ye. Mama, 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 hein? Hein? Mama. Suka na masolo. Cameraman mposa na mo bayoka biso bien. Mais soki nayokeki banouvelle moko boye, bato baza na mposa bayeba, bazwa précision ya bien, bale 29 bayokaka baglodi Kuma, bagrand prêtre ya mikolo. Yebisa biso nano eza na ndenge. Glody Kuma, Maurice Premier le boss, basangisi masolo. Scandinavie ekoningana nde tosalaka kaka na 2013. Soirée originale. Originale. Soirée originale, invité surprise, Sai Sai depuis bakina koya. Sosala, sosala, eh. De Londres aozala masolo wana efungwami. Sida Bilal. Hein? Setul akoya masolo wana. Yokisa bango ndenge nini? Nani ayebisi yo? En tout cas, nga vraiment naza na ba santijoie ya fort. Na bino ya kokuta na ye moko Maurice Premier oyo babengaka avec un grand 1. Nayoka yo nga moko nazolia ba nouvelle na nga po ba invité baza ebele, hein. Bakoya ndenge tosalaka sele eza mpe mikolo oyo osali réservation te, topusana na nzoko bouge te. Mais sikoyo balobi sikoyo baza na eza boye, soki osali réservation te okota te. Ah bon? Po, hein, réservation osali ezaka mpona 300 personnes, mais naomona déjà ke ba 500 bakozala. Osali réservation te okota te. Bon, sikoyo otuna ata Blaise Alingi, Café Noir de la Norvège, akoyebisa bino. De Norway ayebi masolongo. Boyoka yango ya bien. De Norway ayebi yango. Ok. Ayebi ke Kuma Maurice Premier balingi basala masolo ya sika. Masolo ya sika. Toza na assiste na ba grâce, ba peta biso ba grâce Kolomoni ba ozala wana. Surtout yo basuki yango ezala nini osala bango basuki. Oyo pene aza na mposa abima kitoko lokwa nga. Oyo aza na mposa ngala mokolo wana, azala ba nouvelle ya sika, aye epai na biso, tokosimba ye bien. Osimbi basuki. Tosimba pe, abima mpenza ya sika. Salon nini pesi na bango bayebaka mbala moko ke na salon to eza na makambo na coiffure to ekozala salon mpena esimbami epai ye moko Stéphanie Lubare. Donc nga moko boza oyo aza mposa na nga aluka ngai pa Maurice Premier oyo asimbi masolo ya bato nyonso na kati ya Norvège. Suka na masolo donc très mystique. Soki balobi mpe aza mposa bayeba ekozala wapi, na kati ya ville nini, mposa ekozala na Oslo, awa kaka na Oslo, na Rusle kaka mpe tosalaka masolo. Na Rusle ka bana Bergen, bana Trondheim, bana Riendal, bana Oslo, hein? Ba Bergen, bana Stockholm et hein? Eric Photo, bana Finlande epai 007 Patou Mongo masolo ya World akoya. Charles Poite de Finlande akozala. Eh, eza oyinda. Hein? Eza oyinda. Nani lisusu? Trésor le mignon jeune akozala. Wow. Ba petit nyonso tout ya Oslo bakozala. Kozangisa te. Soki ozangisi ba grand prêtre bakozala, ba grand boss bakozala, Glody Kuma babi mikolo oyo ye nde moto aza na poche Tokopesa molai. ba prix Nobel, ba prix Nobel ekopesama jour yango. Ah bon? Très mystique. Biso mpe tokozangisa nde ba prix Nobel te. Bana Mai, merci beaucoup. Attends, Yebisi bino ke kaka le 29. Le 29. Soirée originale avec le boss Maurice Premier ekataka te, nde boyebi masolo, masolo ezo changer, bokomona ba pub ekoya na King wapi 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 le 29 novembre suka na masolo. Merci. Oyo ezali la grande dame mwana Oslo ye nakanga masolo ya beauté, talaka ndenge azali kolo masolo. Soki alobi ebaki kosimba erataka Erataka te. ekosimba. Alors nsima caméra ye mei. Amela ye na milikidi. Alors topesi lisusu mbote epai ya la mignonne, epai ya molonga liba, joyeux anniversaire Anna Kibamba, Glodi Kuma, Maurice Premier. Bozwa na bino di. Ekoyinda ye. Toke na biso.